Pour ma belle qui m'inène, si tes amis qui pour ma caresseur, ma zone, ton rébat, tes amis, caresseur qui t'en veut, tombola. N'a somme à caresseur, la tombola, la coute en amont, un quoi en a quatre. Tu es qu'on remarque, habitué dans le soupe à la bongo, ben fait ce sani, et quand on a bien souka, on est qu'on a douce au table. La souka, la rosé nini, on n'y gagne. Bande Ronangaï. Lelo toye ba nini we sala kate bana babota mikro ba kotambola kaka ba beba kaleso ezate suche ezate bana tana bango mo bana tana bango kena ngwa bana ya lelo ya basi kinduma eza ilo kora ondire ba jwa carte na commune bongo ba jwa mona rokora ala taka kaleso na tingai boy ngai ngapi na natite wana zalaka wana kobanga te Mbote na bina bisikensu kwa kota ndabiso ito na bina moke Na hibite na lipinja baso kompreng baso mtsulo matabuende bo kote iyali boko na emisyo yo Emisyo za pona nini? Tosa la dekuverte makameko leka mikro na kata mboka na biso Bande kubalandi ya ntuto komi ya nenge mabe Soa kite lenda lido leo mikro atambo la parti atambo na bafeni kartye partu Pwa kotuna yela koko uleka na bafi isika na kata ya kisasa e komi elijajiri Na Kata ngayi bongo tesine laka ngayi Bande ko balande komi grave. Atambola kilobina kata komine ya Kingabwana paka juma na okimawa. Na kena mampono na yoro na kapela na okimawa. Na kena imika na matonge na okimawa. Na kena limete na seche miri na okimawa. Na kena na yako nini na bandumba vana kana nini koto msusu na okimawa. Bande ko nangaye. Lelo toye ba nini we sala kate bana babota mikro lo bako tambola kaka ba beba kaleso ezate suche ezate bako luka nini balingi nini tanga kana toye bako temona mwazi foko lata suche po mimi batela mama kote na mwana yo bimea ulati suche mama kote na mwana te mwazi bako yeba kofanda lela mwazi ako mwafanda lokola kama lukola nganga mama kwa boye lokola zemite mwazi afo mwafanda lokola mwantumo kwa ako luka ba naibite efana naibite efana nini yo komia ya kisasa te soki osali kamote oye ba soki lako nini Yango toko yeba nini yo sala te bana bako manengo wana. Kali mingi ba toko fenomeno uche na na kisasa. Ya pardon bo sala ka wanda na cheche. Na no so ka wo mongo mo muke ba ya niki kini ya rapida wana yolo na nini te. Bisu bai. Pande ko balandi bo comprendre tuzana kata barabara ma mwezi sala makana ngo. Yango na ko senga na ba na gouvernement ba kanga bato ndenge mususu. Ce qui te bato bonjour. Té na mama bonjour pour ça na no boy tout comme on dit bakun. Mbote va pas langa. Pour ce qui va faire DC pendant nalinga nalo bali kama faire DC mo konta mboka merci. Merci pendant mo konta. Ezama mamba faire DC. Ezama mamba faire DC. On a bonoti chapa vert na kanisi ton faire DC. Té. Ezama kamboya phénomène ba fi ba kokola lelo ba yusu wala ta soutien te na ba kaleson te ndo mon na zu micro pona tu na lelo koni ne ko sa te balinga ngote est-ce que ezo soki sabango est-ce que ezo sabango passe ko ngamba kaka to lika monito est-ce que zaka po ba ndumba ba no ba ko sabango ba ndumba to po anini oh doni kambolo belandeli kamba sa soutien sa kaleso mama nanga meza ki lelo papa ki lelo e ngola nini ki lelo nde yango yo no tu no exemple moya mukino no pesa yo Oyebi soko tamboli na partout na banda ku niyo so ba jeune fille o balonga banda ka ba para la bango bazo ba studio so remarquer ba fille na mingi ba ba kolamba te abi pourquoi yango wana so hello bango ba bi ka kolamba biloko misatu mi panzi makoso na quiz et puis mingi ya buyo wala ki lelo siku nga linda ka ba sende na zambu ko bala nga tanti lindon tanti linda lindon na ki la ta pe da kaleson papa Moulungi makasi ya moyi makasi na Kongo lelo moni string soko latiango ezokisara bato kaleso ezopesa mutu retard na vie donc lota kaleso te na vie et aloka mutazi moto alandi mutu rapide malgré embouteillage a comme une destination papa koza na besoin na yo atalika mosi na ngande ngazawana so komika la katanda kumbala moko tina douche ma moko olongo ka de ti robe de ti na bona latiango te salon ko simba la latiango te
Simba. Wa mo simbi sanga bela ka mususu ko sama bena télévision. Donc babiso bala basi to ta ko innover. Mais ce qu'on remarque mi bali ba innovaka na rien. Donc ngai na ta kale sonté, na ta pé soutien té papa caméraman na journaliste et puis ami ça tout. Pour mon que biso basi to innovaka. Tala banda nzamba sala mokili. Biso basi to janda ko souba 4 fois. Mais bino mi bali ka na position moko. Na démontré yo. Biso mbali na position moko. Basi 4 fois. To chanzango to zaka innover. Oh, c'est biso ango. Position li boso basi ba manda ko souba ta nzamba sala mokili za ka position mbwa. Moi c'est tombe le koloboye. Au moment la bendi ka son pendant c'est nini? Asubi. On remarque tellement ba soube za ka site et une de sa mire et quelle la voisin mo ka kufa. To ko chanzango to ko na position de nini? Ya boy. Hôtel mi. So soube aussi ici on ngo remarque so ngo kende. Mama.
Basse à ta soutien, pour ma belle et qui m'aime, soutien à Mike, pour ma caleçon, à Zoto, et bateau, et à ma caleçon, caleçon qui toque, et à tombola. Nana, son ma caleçon, à tombola, la coute à mon amour, un coin à quatre. Nana takakak, et là qu'on a somme à tombola, et à l'anqua. Nana tango. Mondela tikin pangana la tela ye bon mon bon na la ta route eh na la ta route ma do be na ta ma do be ok na ta ma do be ma do be so tanga ola ta bon yo route mon mon ni mon na ngi pa ta ma do be pour ça protéger bande ko balandi ko simba wana te Mama, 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 papa, now be Lieta, Lieta, Mama, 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 M